Félix azali mokonza ba institution de la République. Amoni mboka ezotambola katena bandeko lokola bandeko oyo tosena bango coalition oyo bazala bandoki bato mitema mabe lelo tango bango bazoza audace koleka na TV koloba que non mboka le pelo bazoza vraiment ni français mais le pays ne marche pas. So ni pays ko ebanda tambola ndé ebanda tambola vitesse bango ne babomi pays. Pe bazala na courage koloba que non le pays ne marche pas. Donc bango ne babomi mboka oyo bazui premier ministre ya bango. Batie wana. Bazui oyo ministre wa bango financier bakisele batie wana ikabosana bakako pa bakolo tozolanda kango mama ezali bakoro moko judiciaire te ezali be bakoro politique ezali be bakoro constitutionnel te mais ezali kaka politique to kanga makana ngo wapele kozosimba te donc on a même beaucoup d'exceptions c'est même beaucoup de comités pour la consultation azali moko ba niveau FCC kasi bato wana nde na bibo ba yesi ko mameza nde bato conscience esali bango c'est que ba moni que no to sunga mboka na biso to sauver Congo soki ndeko Bitakwira aye pa Bitakwira aza peza mutu na bango akatia soki bomona kwa mutu kwa Bitakwira alongo na ekuna bino botika bosani o me tazo benda na bilinga mbuma wana eko lo bise bilobalo bino okyo lo bate ozoloba lelo so ko bato zo kanga Kabila bazo flatter pona mwa mbongo za nango ndeko Kabila bomba mbongo za nango wala miyimbi bazo la ndoka pa bendo tio za nango ka wana bo fote pe Kabila za nango bele na kati ya chambre akaza tana chambre mbezaka na ba dollars tika ba compter ko ba bilobalo ba ba kino benda mais tango bazo ki oliaka mbongo na ye boye bangando mwa za kuna bako bwa kamino to mona la keti pa mana sapapa ndeko si na kati mama mais non aza peza na zoko banyama bazali bangano na photo awa eza na telefone awatala ngando mwa mbele bona bwato soki a 6 mètres azotala ye bonga ko banga tinga nona kwa ko melo mukoleza mama ebonga ke na kinga ka toluka nini ngolo télévision et sur votre tranche réalité quinoise et toujours avec la vôtre Jocelyne Moussa au Kaleo autrement dit JM Kaleo babi lelo tozali wana toujours na baletando na bino na batelefone na tout na ordinateur na bino et kokuza bino sango malamu ni ezali kolekana ngomba ya politique balobi Kinshasa ezali na mbutu mbutu RDC ezali na mbutu mbutu ya solo wana consultation epai oyo wapi mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi eye kocontinue mpe babi lelo mercredi mpona mpe so mpe tokosukani lelo to mpe lobi nde koyebana totali na ngambo kuna ya palu balobi na biso ete bazalaki na congres kasi bitili mbobila mbaka alobi ete ekosalema bongo te na ngambo ya FCC balobi obe retraite ebi te retraite yango ya mabonde to mpe ya nini eloba Rachou la caramel et je dis un grand merci à la personne qui est juste derrière la caméra Narcisse Toumbali, CG à Project, un grand merci aussi à Gédéon, son nom va être à Kito Bouganiwana, et nous allons inviter la vidéo de Lobby, Sylva Lukusa, IDPS, les Alinanga, à qui j'ai dit bonjour à mon invité. Oui, bonjour maman. Bonne santé. Oui, santé, vous allez bien en forme avec Félix. Vivre. Ah, bien, votre IDPS Carabo, avec Félix, malgré moi, on a aucun bouton de consultation, peut être battu ce qu'on a ah bakomi ko ba consultation mozo pona te bakomi ko mala ba shege na ba musicien na ba maboke oli bakomi sa mboka mo salle ya cinéma to peni président lobby bien na koyamba ba couche nyonso sociaux ba ya to so na bango ta ba bi couche nyonso c'est que e banda ta couche ya 7 ba ba kasa couche ya kolata c'est pas toujours confort des français on t'a besoin de la couche ba mo la couche peut-être ba couche ya kolata te e ba bi amo ko monte lisano ba ba ta maboke boya ma ba shege boya mbe ko lisano parce que ba tu ya maboke on va théâtre na ba to ya ba comédien na français ba comédien wana baza ba tu ya bwanya baza maele kaka ba comédien na tant tu dois voter te ba on va ça ba pipi na ba na TV voilà ça va voter ka boye ba kenda ka boye comédien kaka comédien wana azola soke non mbonga député koyiba mbonga république te tande mboka etambola kaka comédien c'est que bango pe na moi parti na bango ya sika na bango pe baza ko contribuer na éducation ya masse na kati ya république comment le président ya mara comédien et comme théâtre comme président qui ya mara comédien il a vu théâtre de chez nous kasi muto na zo ba bilo ba bongo na ebité ya maele neza mu se moni que c'est kindoki so le kisi doze ba notino biloba loba Zabilobalo. Le nom c'est aussi le prophète Tony c'est que on dit quelqu'un m'a kindoki et va côté la mo boloko maman kindoki ouais na kopera pe ba kindoki pas mutu normal mutu normal ati on les gâter ti le loi banda ko komisa Kabila tu comprends
ceux qui n'ont pas comme ça c'est normalement voir mon roi bomba tout ça qui bino lelo wakizaka Joseph Kabila Kabange yo babi le sénateur à vie wakizaka na makambo ebele ki asali mais to komona bino lelo bakobela bino na corruption zaina ndeko na biso moko vidéo wana ezali ko circuler wana pena ko confirmer babi corruption azo zali ko leka bazali ko promettre na ba député pa 5 000 $, 7 000 $. C'est qui a quoi makambo wana nso bandeko na biso ide Facebook ko lotaka biso so ni mulenge yo eza makambo lokuta ide pesa ko zwa mbongo wapi na bakana ide pesa mais pour ça le pouvoir non il est pesé à pouvoir à mobilité, il est pesé à pouvoir aux sauver des Congo. Les autres, nous avons la Congo place parce que Félix Tshisekedi a coupé un boko yo, bati muna mabulu. Mobutu ati muna mabulu beti Kabila le père aye, aïna bunana si fali tous les quelques mabulu simbita le puis balekié. Moi no yo Kabila aye, Kabila tango aye, olé bana ko sibata mabuso mabulu akutaki amo sa érosion. Ya nda sa érosion à 4 6 cm mai bangombe zo buka. So Félix Tshisekedi aye Maman, comment nous avons l'érosion, ça déjà ma sécurité. Abandi déjà qu'on a l'érosion. Quoi Congo sont dans la zéla. Bango la terre va me dire oh t'es. Ils sont des photos pour il y a l'érosion, il y a wapi ya sipiki, on a tiki biso na embouteillage na Kinshasa. Il y a gratuité d'enseignement, gratuité d'enseignement donc comment on a bana ba komi ko marché, ba professeur ba kotanga ti yango bino ko benga érosion. Azipiki pas une tout comme on a dit. Maman azipé belé maman tant que état des droits. Vous allez pour vendre aussi pas ba érosion. État des droits au mami ko be caméra, ti le tout le monde a sous ba to kolanda na bolo côté. Ezate batuye so babe la baona boloko kende na boloko wana yoza mopanzi sango okoza accès ya kokota okomona eza bande ko songolo bana kata boloko bakangami kamere ka kwa komona ende ezalaki mwa munene yango tabele kamere yaye bana poti bazi bele kende na boloko kuna baba yimba bakangi bango bakyo banobela ka to sote to kangi kenga bazokota ka mais okotanga so mami bale to misa to na sima vital kamere na sima vital kamere bosoki na maîtriser bango sote mais na osenga no kele kuna mais vous savez bon là-dessus. Ouais, c'est quand tout le monde a vu que quelqu'un doit revenir sur les politique. Parce que peut déjà fait des bâtiments. Parce qu'on a boloko. Aïe bambo. Oui, c'est comme des problèmes, des fesses, ma vie pédale. En tout cas, Félix de Julie, il y a des choses qui sont pas mal. Rosé aussi, donc on a. Yango ana mais Rosé aussi pas. Mais donc que musique a été, parce que mon y a bossé, on a juste que la bande. Alors que c'est un solo avant la date, la ngambo na batana faire l'image. Et si ko wapi Johnny Biazara. Et si ko wapi double Biazara. Puis on ne pas des fesses beaucoup moins tel comme na mambo mambo. Et ko bank sabinoté. Biso eloko mo tira lo bank sabiso te. Yo zera kaka oya ko mbeka kaka lo colonel bimisi kaka. Puis abetka lisasi mo likolo. Pa. Ne plateau ko ya banguto bano zera ne bino awa. Biso to akona te. Félix azali mokonza ba institution de la République. Amoni mboka ezotambolaka te na bandeko lokola bandeko oyo tosena bango coalition oyo bazala bandoki bato ya mitema mabe lelo ntango bango bazozwa audace ya koleka na tv koloba keno mboka lelo bazwa bango balingi français mais le pays ne marche pas so balingi pays yango ebanda etambola nde ebanda otambola vitesse bango nde babomi pays oyo mpe bazala na courage ya koloba keno le pays ne marche pas nzoka bango nde babomi ya mboka oyo bazwi premier ministre ya bango batie ye wana bazwi oyo ministre ya bango ya finance basele batie ye wana ce que tu as besoin de non et pas ta Sony bon bazo foutre ba ministre te et bazo foutre ba soldat te bazo foutre ba enseignant te ba fonctionnaire mama eza bango mission ba yena ngwana bino c'est les yonet comme wana bloquer bango ba ganzela ko le gâter ça veut dire un ba bloquer nini prime ya ba militaire et puis ma sous te na ba frais de fonctionnement na bango et puis makate banda c'est là comme wana ba médecin ba no foutre bango chaque les 25 bon on va continuer à prendre ba bloquer wana ba faire on se bango mais marquer ba les 10 ba magistrat ba foutre bango chaque les 18 les 20 bon on continue à prendre ba foutre bango sous-souté na minute yo ba zo créer un embouteillage moko croyait que peuple a comprendre que non ba sous-souté donc rien peuple a saisi que ça scellé ezali ministre ya yo ya bango ya finance ne mutazo cha koka jambo wana to yebinyo so yango so président akosana bato lolenge wapi yango ngala na mo mutuna moko ndeko sifa to mikana ko beta mali solo ya solo bino bandeko bo indexa Joseph Kabila Kabange abebi simboka abomi mboka mais aussi mo konzonga na maboko boko lobaka boko continuer à toujours na lire opposition Kabila mais loko ni ekozanga solo bo tia ye maboko pour être makela mo bato bafana bena kimia kasi yango na lobit coalition tosalaki na bango yango tozotia makele ezosema parce que toza na bango c'est bandoki wana baye kozinga biso na mission que non biso to contraire à Félix to mo elo ça ba ye oleba kangata munoko babani biloba
biloba loba na bango wana nde eza komema nini ke soit disant que Félix asala mosala malamu te nzoka bango nde baza la base ya nyonso wana. Premier ministre eza papa ya biso koko na biso tokonunaka toboyi te koko bala mutu aza wana tozi menene ilukamba aza koko na biso tokomaka tonunaka mpe kaka mais toye kozwa oyo assemblée nationale mutu na bango tozi assemblée provinciale de soki mpoi mutu na bango toye kozwa na sénat mutu na si babloke biso bainstitution nyonso batiki baisole mpoza kaka na institution moko ya république tokopesa solo raison na balobaka mboka oyo esimami na Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ezali kokamba mabe na Joseph Kabila Kabange te tolingaki tokamba yango ensemble moni mutu ndoki nzambe apesa mutu mabe ntango molai abongola motema soki bato ya FCC balaka bato topesaki bango ntango molai Félix apesa bango ntango molai babongola bayeba keno baza na dossier baza na problème na peuple baza na problème na nation bango epa na bango bakomi nde baza na problème na Kabila c'est que nzambe azola tokomisa bikeko te na ministre Kabila aza kokeko bazokende kokomisaka ye nzambe afrapaka makasi na biloko wana mais nasisi lisolo na bato wana te bato wana na 1990 na ntango ya lititi mboka na ntango ya lititi mboka oyo Mobutu abande koboma baetudia kuna na Katanga Kengo Adondo azalaka ministre abengaki ndeko moko azalaka lieutenant lelo akomi major azwi avion bazobe yango Air Kamale kende kita Lubumbashi emema délégation ya barwandais kende ozongisa bango na Kigali mpona koboya baincidence ya diplomatie politique ke bakufa te mpo tobebana na Rwanda bazongisa bango ya bon difforme na mboka na bango na Kigali mais simitima mouvement ya AFDL ye Rubel azongi aye congolais Nyalunga bazongi congolais mpo ndikonyokola ba toboyi te so bolobaki toa barwandais boyino toa barwandais me toyi toservir na so Congo ekozala mpe bien ale bango bakofina na makaka toza banyamurenge yango wana toza na montagne renge kaka ye mo mokonza mboka lobaki ete banyamurenge bazali bandeko na bazali mpe bandeko na biso okoboyaka bango mpe bandeko ya Félix Antoine Tshilombo mama banyamurenge wana baya soki depuis 1965 bayaka na ndenge nini bayaka basala bilanga mpo baza makasi na bilanga bayaka basala bilanga bayaki kobokola bangombe na montagne renge montagne mo eza kuna babenga na kote na biso na este renge montagne renge bango sikoyo ntango baye tokipe na bango biso te mpa toza na mabele ebele te nde baboka bangombe na bango basala bilanga basala apres kosala bagera ya Habyarimana ebimi Habyarimana aye kotombe ale bautu bakimi mingi batuti bakimi mingi baye na ngambo na biso mpe baye kopemana kaka na kota montagne renge wana babandi kobota simitimata mouvement ya AFDL ye baye babaluki bango kuna biso toza bamanyamurenge nyonso moni ngombana omende bazwi ezaka montagne renge bambatema moko banyamurenge seke montagne renge ekomi bango pourtant biso so totali na badialecte na biso tolobaka awa toza na 450 dialecte oyo tolobaka kaka ezali Bachilumba, Kikongo, Swahili, Kimbala, Kipende, Kiyanzi, Kimutetela, tout eza 450 Kingombe, Kimbuza parce que ngane naza boye ngana zanga villageois na botamane na province ya Tana ngai esika babotelanga eyebani nga babotanga na yangani yasona okopa ete ndio ko defendre mo mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi parce que bozali bato mboka moko ngai babotanga na yangambi okido kimi yango mama ngai mama na ngai babotanga na Kisangani baboti na nga baza na Kisangani nga za villageois nga na yande koyawa siko na kokimela ngo ndeni baboti na nga villageois nga villageois mboka village ya biso ya kusu biso topesa mbote na kilo to baka iso siswao bo bayoki bakozosala laimo mwana yaye osokendekeli osilva tomete ya solution ya coalition tomoni Joseph Kabila Kabange kokomela ba chef d'état africain tomoni kokomela bandende komoma secrétaire général ya Union africaine ekobangisa bino te coalition yango okokena ngo wana siko Kabila mpe soza moni mutu oza mema desordre eza Kabila eza Kabila ye moko. Est-ce que Kabila va faire un onyete? Ce n'est pas Kabila. Moi, si j'étais à la place de Kabila, aujourd'hui, je pouvais pas être ici au Congo. Je pouvais même être là-bas en Chine. Je pouvais m'installer quelque part. Ceux qui ont fait l'inflation, on a fait à Dubaï. Tala Ndekolo la Dokolo, pauvre Dokolo, que son nom repose en paix. Azam Mutamaïle, ton père de Mutamaïle, Mingi Nakata Congo, Mutuloka, Dokolo Keywana, mais qui m'a dit la Kimia. Azam un projet bien vis-à-vis de la présidence. Si, un projet sur le 5e président.
président pour maintenir à Rosala yango parce que solo qui na président ba projet moi kitoko na si président akobaka projet na été tozo nga solo nga mboka kabila kabangi tozo nge pas Joseph Kabila Kabange songa zaki Joseph Kabila Kabange mais la pemi na ngai maman Olive conseil mobile na yo bo pema aza trop jeune boko fa ata na Dubai kuna ba kolanda bino te boko pema na bino kimia ole ke boti ko bana kwa mbrie batu awa simba boye benda boye non ça n'a pas de sens congolais nga bino te boye ba ke peuple bino lo bakaneza oyo bino bozo kanisa te anga bino te peuple bino bozo lo ba eza peuple nga dimi tant yo ko lo ba bongo ke bati ka mboka na bango ba ke na mboka ya mutu yo ko za malamba ye biso tika ko mbo ke ko va na mboka mupaya to ke lengi na yango donc ça veut dire dans le ko tika na ça c'est OK le pays na ko pe maté OK atana no ko pe maté OK atana no na Dubai no betata 2 ans tant que tout monde a fraîcheur asika mais yo to kanga makaka na se makolo o le ka Félix bo o du soleil Félix atali baleki wa bibi atala baleki mawate akangi tui ba tout ani parce que problème ezali ne moyen ba contention na se makolo ne ezate pas Félix azali na ye mutu moko boboto abi bato ba ndeko to sala bango ba ka oza ministre na bango sele ministre ya finance aza motema mabe aza na degré ya diaboliste moko ya sakana te non kasi non aza liloba likolo na ye mais ntango yo opesi mutu confiance onome mutu wana yozala awa napesa kasi abi de confiance yango nde fcc asali yango tokomi makambo mpasi tokoti na consultation te mama nowe makofi te mama nowe asala masuwa nano esili te masuwa bazotonga nanu boya FCC nyonso miyibi nyonso nabo koyembela bino su nzembo nasengi bino kaka FCC nyonso miyibi nyonso ya FCC basassin nyonso ya FCC bandoki ya FCC boya kotubela epai ya peuple Félix ayamba bino masuwa yango yaza kotonga soko bokokota ntango ya kokanga na kati nzambe akangi libanda bokolela to bokolela te bokolela kabundi ayesi bino boyokola nani moto ana alobaki likambo moko direka aprofispelaka ya kasi yango wana soki wapi yango mpe ezosoki likambo wana bakoyokola konange ndeko na biso kabuya toyoki akomi bino ya solo bozali bato bokokamba mboka ntango ndeko kabuya akoloba ekomi opération toyebi ndako elingi kolakisa nini tomoni tolongwa ya lolenge ya kobongisa mboka komi likambo ya bakofi to tokotongwa nde manduki bon opération toyebi ndako wana eza bekanda mutu mokambi ya ekolo ntango akoloba ekomi opération toyebi ndako mama biso nyonso asala biso opération toyebi ndako biso nyonso ozomona lelo ke na anera napesaka exemple moke wana ndeko kabuya alobi na ye peut-être amisepelisi mpe ka monoko na ye etuluko bato bazalaki liboso na ye akoloba likambo amisepelisi kasi nabi te monoko nene elobi ezali monoko na yo ekokokama na bato bazali ya so na problème mama omoni mutu lokola tozoba okilisika mpe eloko moko nengana loba ekimi ngai aner mama lelo kende na aner na lelo na aner bato baka misato na boloko bato misato baa na boloko mais bato misato baa na boloko baza na infraction oyo basali ya mabe kole mais aner eza vi omona fe tshisekedi alingi peuple congolais vivre na paix ndeko na biso kaleve mpo tokoloba lizola kabuya yolingi olamusa lizola ndeko na biso kaleve ndeko kabuya yango na tiki koloba awa yeso abi opération toyebi ndako mama motu mpe asukaka te tozomona kaka makambo mabe ozobongwama te et pourtant Félix aza aye wana mpo nde bato mite ya mabe babongwama mais bato ya FCC bazobongwama te mpe aobekana toyebi tala toyeba ndako na bino so na komi na suka omoi eloko ekomisana na suka toyeba ndako na bino tokomi na suka asoyisa bino ke eloko bosala eza mabe oyo te eza malamu ministre na bino ya finance azoboya kofuta bamilitaire azoboya kofuta bafonctionnaire azoboya kofuta nini bamédecin azoboya kofuta bafonctionnaire abloke mbongo nsima nango baloba nino le pays ne marche pas bazala na courage aloba le pays ne marche pas et pourtant bango nde baza la base soko totali lelo pouvoir oyo président Félix azodirige kaka neteni na ye ya kiprésence wana bainstitution nyonso bango nde baza nango wana assemblée nationale provinciale sénat bango nde baza wana baministre ebele baministre batondi kuna boya ye premier ministre oya ye deuxième ministre nini ya finance oya ye seke baza kozwa conseil bazosela selo kabila nde bazoninga selo nani shadari nde bazoningela to selo nani oyo bazalaki na parlement oyo ya biso ya bandundu oyo nani minap bazozwa baconsigne na bango mpo badumisa mbongo mais siko bozosakana nde na Félix oyo bozosakana peuple oyo bozosakana nation te bozosakana nini yango siko makasi nango ye azwi
omoni makasi na ye koke na consultation bakomolela makasi yango na parce que makasi na yo eza peuple nde aza nsima na ye oko Félix Tshisekedi azokorompe mbongo eutaki paster oyo ya bino oyo ya tioko oyo na Denis Lesia oyo atiaka tioko mingimingi Denis Lesia ye mo asasala émission alobaki yo kuna na présence ya Félix kuna eloko kuta ezala te baza mabo makasi babimisa mbongo te soki abimisaki professeur na faveur na bino obimisi malobo te loko abimisaki professeur na faveur ya Joseph Kabila Kabange yango nde olobi nde boye biso toyaso na bosenga na prophétie te prophétie de ya Nzambe asasala prophétie mama mutanga na kia Meli Diamba ye simalo mosala na Nzambe babi ne touche pas mémoire mama baza ebele bamela Diamba nangi nalobaki mutu mosusu abima ndeka Meli Diamba abosala kobimisa bambuma mpo bameli Diamba ngai amela yango te mama balongola bambuma batya mopanzi me siko bamosusu bazomela yango asangisi na bambuma ntango azobenda na milinga mbuma wana ekolobisa bilobalo biloko okoki oloba te ozoloba lelo soki omoi bato bazokanga makabila bazoflate mpona mwa mbongo aza nango ndeko kabila bomba mwa mbongo oza nango wana miyimbi bazolandoka mpa babendo ti oza nango ka wana bofo te mpe kabila aza nango ebele na kati ya chambre akeza ata na chambre mumba ezaka na badolara tika bakontinue koloba biloko nango bakende obenda mais ntango bozoki oliaka mbongo na ye boyeba ngando mwa azala kuna bakobwaka bino tomonaka aketi pamba na sapato akotelo te mama non aza mpenza na zoko banyama bazali bangando na foto awa eza na telefone aotala ngando mwa mbele bona bwato soki a 6 mètres azotala ye mama ebonga ke na kinga katoluka nini kuna na elona ke luka komi bongo na suka étrange na biso tokotuna ndeko Silva liloba nini okopesa na peuple congolais akotala oyo akozela juste après consultation mokonzi ya mboka koloba nini Joseph Kabila Kabange babi retraite na kinga kati tokoyeba te nini okoloba peuple congolais kote liboso ya caméra na biso merci mingi nakoyesa bino ke to espérer na Nzambe to espérer na Félix kongo kobonga Silva ntango beti son ya hôtel de ville tokozonga na Jacqueline Ngobila congrès bandeko na biso ya palu tomoni bandeko ya palu basangani na congrès tout consort mais subitement mokolo na lelo abakendaki kotika mpe bakamedaki bango bu le gouvernement de la ville Jacqueline Ngobila balobi congrès ezali te kuna ezali mbutu toyebi te yo mpo koloba nini esika wana balesi Jacqueline Ngobila cop mais c'est le gouverneur en tout cas banani balesi ye cop eza na membre moko ya palu aza kuna na FCC ye nde mutaki kosala trafic d'influence epai ya gouverneur ke congrès ya palu ekota te et pourtant congrès ezali marche te bakotuma bapine te bakobama mabanga te bakozokisa mutu te ezali congrès lisanga ya bato bafandi basolola so yo gouverneur ozoki okota kuna na kati yo interdire yango pourquoi mais non botika palu bakota na congrès na bango baza libre siko bino okoki kosala batrafic d'influence le monsieur oyo aza na ngambo kuna aza lokola ndeko ya musulman oyo nani Moussa Kalem oyo azali vice ministre ya Edo Karbi aza kosoutenir monsieur Mangala bamusulman il y a aussi conflit na niveau ya islam Moussa aza kosoutenir Mangala na Moussa azosoutenir parce que aza membre ya PPRD atie Mangala na bango ya lokuta Mangala azali ni représentant légal ya islam aza koforce na makasi bakotaki nini na assemblée na bango na zo mutu abima wana ezali Yusufu Nibondo mutu abima lokola président ya responsable représentant ya islam mais sikoyo Mangala muyibi azali azokota kaka na nyoka si ake kovote Rosal na élection ya Rosal nga na buka na lokolo Mangala mutu akenda kovote Rosal avote na moyibi mais Moussa soki lelo monene Yusufu Dibondo nde aza na siège ya miko na bango wana eza na maboko ya Yusufu Dibondo so Mangala azosala badémarche baya kodegrepir Yusufu Dibondo na siège tala degré ya liboma ozwi te na baélection Mangala asali 10 ans na islam asali 2 mandats asali 5e mandat soki kosala yango elongo na oyo azalaki wana lokola représentant légal akoyaka kobima asali na lisusu 15 ans lelo so azomeka magie epai ya Yusufu Dibondo po afanda kaka Mangala omuta mabe ayo ozolanda sukana na kutana zokosaka kasi te eza kaka lolenge ya Moussa ministre ya Ido Karibi azoprotege bamusulman kote asala kimoyibi ndenge moko na ndeko aza kuna ya palu aza kuna na FCC ye mutu aza koinfluence Jacqueline Ngobila parce que congrès balingi ekota te yebisanga ndeko Janseni gouverneur gouv congrès ebomi mutu congrès babama mabanga congrès bakotuma bapine na kati congrès esali nini gouv zonga giga tika bato ya ngani basala congrès na bango bazwa barésolution nango bakozwa bazwa badécision nango bakozwa tika bango baza libre soki PPD azokende kosalaka
veille de prière na kuna. Est-ce que nana ngozo kino pekisa bango? Est-ce que pekisi bango? Kaka ngozo tika PPD ba ça ba jeune prière, ba retraite na bango wana. Tika pe palu ba kota congrès na bango. Parce que bako banga que so palu ba koti congrès, après maman va soutenir Félix Tshisekedi. Ba cause ba décision on dit à congrès wana ezali po on a reçu. C'est ça. Non peut-être bazo banga. Mais il faut aussi parler mais c'est comme si parce que ceux qui m'appellent à la quitter, soit bazo banga pourquoi ba koti ka parler à la congrès na été. C'est parce que ce n'est pas le moment où on connaît. Alors quand on a congrès à 3 jours, 2 jours à Bimia, tantôt on va qui me pas Tshisekedi. Non. Tshisekedi aza koya kozwaka batute pas corrompre bango. Ne pas arraner pe na mbongo te. Ye azelaka salaire na ye, aza po nation kende. Parce que bino ba o mususu ala boyiba mingi, boyibi ne ba corrompre ka batule. Mo corruption ana mo corrompre elongo na ngambo katika. Ba corruption za banane. Les locaux ceux qui parlent de Kabwana, quand la FCC était Kabila, Kabila Taboma, il est Manouani, il est Mafioto, Kaka Kabila, parce qu'il a deux Wana. Il est pèse Yangoyo, parce que la Tiba, la Dimi, qui est Tiba, il est pèse à Moko, il est pèse à Mi Balim Satouté. Allez, Bimisi va partir, MLC, MNN, Nyoso, on a des ordres de Oyo, Kabila a organisé la Batunae, parce que Poto et Kota, il y a continué à diriger Bissou na Bouzoba. Mais le peuple congolais a fumé la Bissou. Dragon, président Félix, Dragon, Bible Zolo Baboui, Dragon Tazako Seka, Abimisaka à Moto. Alors il faut se méfier d'un Dragon. Il faut qui m'a Dragon Moussika. Qui est ce Dragon? Qui est ce Dragon? FCC. FCC a dit Dragon. Marche samedi. C'est dit à quoi? Marche. Bon, marche wana ezali oyo CG Kabanen Kabuya Sali a proposé à Tiango à que non samedi va marcher pour soutenir consultation. Oui. Aza libre, mon Dieu ça libre ko baké tobima. Donc attends que le gars là na lobi ka te. Boyo kangai. Marche donc le mardi, na pouvoir le bana. Allez, ngamo ko peut ko mardi na bimina baraba ngo tala ba. Allez, to mo kene, bo bala na bala to sali marche de soutien. Marche de soutien et le petit nango tie que nous doit ça la marche de soutien to akumisa mutu na moko pa bata mona non mais bino banyo kaide peste bino malamu ne marche bandara pe ndenge suka te bi ndenge bandara na ndenge suka non boko komisa batute non IDPS bazala faut poser la autorisation boko koma ko loba o to koma na moma o to senga soto ça te koma juste ko informer Maman, la constitution pèse la constitution pèse ko informer les aka ko informer les autorisations à la rater to za ko informer ka to tambola et sili maman mais yo za mo panzi sango yebaka le loke soki naza na marche na kino déposer kaka mukanda na ngai pas gouverneur abi samedi nga na ko tambola na tike na ko l'autorisation na yo te ko ça non on a autorisé non na zeli samedi na memi batu na ngai yo ta wana ba soda ndo bengani ngai ah voilà ndo ebike yo ndo tia des ordres marche c'est autorisé so marche c'est autorisé so congrès ça dit congrès kuto ki ba faire na kata ndako a gouv tika palu basa ni congrès na bango ba bimisa ba résolution na bango kuna tout ce côté tableau so côté ko pepe na fa fa ba voyo ba marché to atamla ta obi ne so kulunde ko mama le ba to ki na bakanya makase c'est ça PPRD PPRD ba ndo pesa to marché na 6e mairie awa biso to ma pera carte marché et ou pure ma marché tibo l'élection 2006 maman machette biso so to ba victime mais le malgré le naza victime ya Ronsa le bukana qui kala makama Ronsa tala ba bloka ba boye bozo se comparer na makasi na pouvoir eza binoté quand elle parle de peuple de quel peuple on va le voir là on a peuple à monter et ça le peuple de Kedi to peuple oh ya Manouani je comprends pas c'est quel peuple non batanga ta peuple Hutu Tutsi Burundi mais pas peuple congolais mais ça comme peuple congolais peuple de binoté bon peut ça bé rouge la bino na ba dimidi la coupe sabino na ba bélé boson de la bango mais peuple merci ne pas beaucoup Ndeko Silva merci beaucoup à Ndeko Silva le poussa qui nous a vraiment donné 100 ans alors lui malgré ma camolé belé comme ça son nganae et belé j'ai dit un grand merci à mon CG et Narcisse Tumba qui était juste derrière la caméra j'ai dit aussi un grand merci à Rachou la caramel quand je parle de Rachou la caramel dans mon maman Corrector News un grand merci aussi à Gédéon qui était là avec nous pourquoi oublier mon papa chéri mon papa d'amour Cléo Caleo joyeux anniversaire à Maman Delmoidi, maman chérie, des gros bisous à toi. Nikoma, les papas de Franel, des gros bisous à tout le monde. Aimez et partagez vos vidéos. Merci, à la prochaine. C'est bon. C'est fini? Oui, d'accord.